Mbote bandeko balandi ya Vuvam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya mpe mayele ya bayindo. Vuvam Television emission na komemela bino kaka ba emission kitoko, ba emission oyo eye kopesa lisusu mpole na kati ya mabota ya bayindo, ba emission oyo eye ko changer lisusu mentalite ya bayindo. Matondo mingi na baye banso bozwi lisusu libaku ya kolanda emission Monzele oyo ekelama na likanisi ya kotalisa biso lolenge nini esengeli na biso bayindo mpo na kosalela Monzele. Emission Monzele eyaka eye lisusu na kati ya mabota na bino pamba te mikolo na mikolo oyo emission Monzele elekaka na bitando na bino mpo na kotalisa bino, toyebisaka bino ete eyaka mpo na kolakisa biso Lolenge nini esengeli na mwasi moindo mpo na kolata? Elakisa lisusu lolenge bakoko na biso balatelaki yango. Emission Monzele eye lisusu na kati ya mabota na bino. Plateau na biso ya mokolo mwa lelo tozali bongo biso moko te, tozali na moko ya ba invité bazali ya sika te mpo bayakayaka deja na emission Monzele na nkombo ya Nengwa Dimbi Nzinga. Mbote na bino Nengwa Dimbi. Mbote Mikuwa Bazonza. Boni sante? Kimia ezali na mbula balongi. Ngeta tomoni mpenza kimia ezali, ata boyebisi biso kimia eza te, mais na kotala bino vraiment boye kimia ezali. Matondo mingi na bandeko balandi. Wana ezalaki bongo présentation ya invité na biso ya mokolo ya lelo oyo baye lisusu tokabola na bango makanisi elongo na sujet na biso ya mokolo ya lelo. Oyo ezali bongo lolenge ya kolatela maputa mibale na libaya. Na kotala vraiment boye, maputa mibale ezali identite na biso bayindo, ezolakisa lolenge ya bomama, lolenge nini mama moyindo esengeli alatela maputa mibale. Kasi na kotala mpenza boye, depuis mundele aya, mwasi moyindo alingaka susu liputa te. Toyebi te mpo na nini. Mwasi ya moyindo balobi soki elati liputa, soit disant okomi koko, soit disant okomi mama mobimba. Toyebi te est-ce que eza ya solo to eza lokuta. Lokola tozali na invité na biso na plateau na biso ya mokolo ya lelo, tokokende mama kotuna bango motuna. Nengwa Dimbi, mpo na bino valeur nini mwasi moyindo apesaka na liputa? Matondo mingi Nengwa Nengwa bazozala kopesanga maloba mpona valeur ya liputa epai ya mwasi ya moyindo. Yambo nanu liputa ezali elamba oyo Nzambe ayeba na kopesa biso na ngambo ya boyindo mpo na biso ba mama ya bayindo toyeba na kolataka. Nde bongo liputa epai na biso bayindo ezali lolenge na biso ya kiboyindo oyo eza kopesa biso lokumu na kiboyindo na biso to mpe na bomama na biso. Matondo mingi ndenge olimbi. Eh, mpo na nini kaka liputa nde esengeli na mwasi ya moyindo? Mpo tomonaka na ba province, ba pays mosusu balataka na bango bilamba mosusu. Donc biso mpe awa basi bayindo awa biso na Afrique tolataka na biso mpe eh, bilamba mosusu. Mwasi mosusu akolata pantalon, mosusu mpe alati jupe, mosusu mpe alati, donc bilamba eza na lolenge na lolenge. Mais eh, mpo na nini kaka mwasi ya moyindo nde asengeli na liputa? Matondo mingi Nengwa, nakanisi na eteni wana ezali mpasi komona bileko yango ndenge ezali komonana na biso na kati na mabele ya Afrika. Biso bayindo tozali bayindo. Loposo pembe mpe azali na lolenge na ye ya loposo pembe oyo esengelaka mpo na ye alatela na lolenge oyo Tata Mokili to Nzambe na bango ayeba na kokitisela bango. Biso epai na biso bayindo, yambo mondele aya, toyebaki kolata pantalon te. Toyebaki kolata lolenge moko ya malonga oyo eza kopesa loposo moyindo lokumu to mama moyindo lokumu. Ayebaki kolata maputa, kolata maputa mibale, akozipa moto na ye, akomipesa lolenge oyo ya kobatela bonengwa na ye mobimba to mpe bomama na ye mobimba. Kasi lelo oyo wuta loposo pembe aya na mabele na biso ya Aferika, tokoma lisusu te bayindo oyo ya eleko yambo mondele aya. Tokoma bayindo oyo tokolobela lolenge ya moyindo oyo akoma mundele ndombe. Na kati na boyindo, okokuta na elateli na ye loposo pembe eza na kati. Okokuta na boyindo na kati na elateli na ye kimoyindo eza na kati. Nionso mibale aza komema yango kaka lolenge moko, lolenge oyo ya ye te, epa na ye amoni yango eza normal, eza nango malamu, eza nango elamba, ekosala nango eloko te, eza nango mabe te. Nzoka nde bato na bato bakabolela bango oyo ya bango lolenge ya kolatela, lolenge ya baloposo, lolenge ya baelobeli, lolenge ya ko nionso tout Tata Mokeli to mpe Nzambe akabolela bato na bato na biteni na bango. Na ngambo na biso, liputa, na ngambo na bango, pantalon. Mais lokola tobunga nzela, tolanda ya bango, loposo pembe ayinisa biso oyo ya biso, nde esalaka tokomona ete na kati na boyindo elateli mosusu ekotaka. Pantalon lolenge moko lolenge moko na loposo pembe, yango eza kosala pasi na kati na kibonengwa na biso to na bomama na biso ya boyindo. Mais neti na loposo ba indien bango pe balataka sari na bango bazalaka fier na sari na bango mais pona nini kaka na bayindo nde il faut ba copier copier? Yango tozoloba lolenge ya loposo pembe lokola moyindo abunga nzela wuta loposo pembe aya na mabele na biso azalaka lisusu moyindo te alongwa mama ya boyindo akoma tango mosusu mama ya loposo pembe ndenge towuti koloba ete mama moyindo akoma mundele ndombe Na kati na boyindo na ye, kimondele ezali, na kati na boyindo na ye, loposo pembe pe ezali. Yango ezali kosala ete moyen pe atelema na position oyo ya ye, ya ye, ya lolenge ya elateli ezali te. Ndenge bowuti kopesa ndakisa na ngambo ya ba Indiens, tomonaka ba elateli na bango. Lokola pe biso bayindo tobunga nzela, toyebaka kaka komona makambo nionso tout normal. Lelo oyo lolenge pe ya ba Indiens elatemi lisusu kati na bayindo. Moyindo po na ye amoni ete soki alati lolenge ya ba Indiens, en tout cas vraiment Indien akomi vraiment lolenge moko ndenge ye azali. Nzoka nde loposo wana na ngambo na bango tango mosusu pe bazo koseka biso, bazo koloba ke tala bato oyo. Sikoyo bango bazo lata oyo ya biso. Biso kutu bamonaka te na ngambo na biso tolata lolenge na bango. Kasi na lolenge wana bandeko balandi soki ya solo ndenge batalisa biso ete biso na ba loposo mosusu towuta pa ko towuta koko moko to pe toza bato moko, mpo na nini kasi tomonaka te na ngambo ya ba ba mama ya ba indienne bango pe balata lolenge moko biso tolataka ete libaya depan bango bazipaka na bango motu matondo mingi mais ezipe na bango motu pe eza pe ya bokeseni na oyo ya biso. Donc lolenge wana nionso soki totali yango na mosuni tozomona ete ya solo mpenza na ngambo na biso bayindo tozalaka lisusu te na lolenge oyo ya biso bayindo, tokoma kaka tantot plutot tantot plutot. Nde yango ezali kosala mpasi na kati na bomama ya boyindo to na elateli na biso ya bomama ya bayindo. Matondo mingi ndenge bino Mwadimba, mpo na nini mwasi ya moyindo azwaka liputa lokola eloko ezangi ntina? Tandis que baninga na ba mboka na bango bazwaka nde ndenge bowuti koloba awa ete ba indiens bazwaka sari na bango na valeur. Mais biso awa soki oye na Afrique, mwasi ya moyindo azwi liputa lokola eloko ezangi ntina. Omona po omona mwasi moyindo alati liputa soit awuti kolamukela yango na tongo, soit azosala yango kaka makambo ezanga ntina mais eza eloko ya valeur. Mpo na nini bazwaka liputa eloko ezangi ntina? Matondo mingi Nengwa, ndenge tozolimbolela bandeko balandi. Nionso esimbami na kati na botata mokeli to na bonzambe. Lolenge biso bayindo tolongwa na kati na lolenge oyo ya biso, tokoti na kati na lolenge ya, ya loposo pembe to ya mondele, nionso ya biso eza nionso ya kokufa. Yango eza kosala ete bomama ya boyindo to pe bonengwa ya boyindo ayeba te valeur ya liputa epai na ye. Nionso wana wuta loposo pembe aya. Alongola oyo ya biso ezaleli, akotisi biso ezaleli oyo ya ye, ayinisi biso ezaleli na biso ya malonga, alingisi biso ezaleli oyo ya ye, esali kokoso. Moyindo aza koyeba lisusu te oyo ya ye lolenge ya kolata to liputa eza mpe na valeur, ndenge mpe tomonaka loposo pembe ye na ngambo ne mpe akumisaka oyo ya ye pantalon ezali na valeur. Yango ozomona kokoso eza kokotela biso na kati na ezaleli na biso ya boyindo na ngambo ya bomama to ya bonengwa, oyo eza kosala pasi na elateli na biso. Moyindo akolamuka na tongo, akolata liputa na ekangeli mpe ya liputa yango eza kobalana te na lolenge oyo esengeli bonengwa to bomama ya boyindo ezalela. Azwi liputa, eza elamba moko ya ndako. Lokola eza nango elamba moko eza na valeur te, eza elamba moko soki alamuki na tongo, tanto ake kosokola, atie yango na tolo, tanto mpe okomona azoyungana yungana libanda na kosokola, soki basani, soki mosala nini akosala, alati nanu mais mpo azwa liputa valeur ete ndenge nazokende esika moko besongolo pakala nalata mpe liputa, akozwa yango lolenge wana te. Azwi yango kaka na eteni oyo azaleli ya ndako, mpo yango eza na ntina te. Alati lolenge oyo ya malonga oyo ya loposo pembe, alati oyo aye pantalon, atie aye body to mpe nini akotia likolo ale, mpo na eteni wana nde amonani ete ya solo azali mwasi oyo ekopesa ye lokumu na miso ya bato na eteni oyo azali kokende. Nzoka nde ezali komikosa, ezali lolenge na biso te, eza lolenge ya loposo pembe, eza ezaleli mabe. Liputa ezali lolenge ya elateli ya bomama ya solo. Ezali ezaleli oyo Tata Mokeli to mpe Nzambe akitisela biso na ngambo na biso ya bamama, ete biso bamama tolataka maputa mibale, elamba na moto oyo eza kokesenisa biso na loposo pembe to na baloposo mosusu. Na ngambo wana kasi tokoyanola lolenge wana. Matondo mingi Nengwa Dimbi. Mais Nengwa Dimbi, tozonga moke na reponse na bino. Bowuti koloba mwasi moyindo akozwa liputa kokanga na tolo, akozwa liputa kosalela yango mosala, azokangela yango na lolenge oyo elongobani te. Kasi Nengwa Dimbi, eza mpe na mabota mosusu te mpe na ba bilenge basi mosusu depuis abotama balakisa ye kokanga liputa te, balakisa ye lolenge nini mwasi esengeli alatela liputa. Kasi sikoyo na ba bilenge ya lolenge wana bokoloba nini mpo na bango? Ya solo bandeko balandi, matondo mingi Nemba na kopesa biso motuna ya lolenge ya kitoko boye. Bandeko balandi, solo Luvamu Television eyeli bino solo ya solo. Tokosenga na bino ntango nyonso tokozapaka zapaka te, solo ya solo ya mateya ya solo. Na kotala lolenge motuna ewuti epai ya Nengwa Moyindo, ezali pasi na ngambo na biso bayindo, ntango mosusu tomonaka mpe na mawa. Okomituna eza nini ezaleli oyo ya kolata liputa? Nengwa to mama ya moyindo ayebi yango te. Ezala meme ndenge towuti kolimbola ye wana ete azwi yango kaka neti elamba moko boye ya kosalela mwa misala ya bakosukola basani, alingi akende kopetwa malati. Bazali ebele ata meme na ndako na ngonga kopetwama wana ya kosokola to mpe ya koyeba na kosala meme misala yango ya ndako, akolata nde mpe yango te. Nyonso wana eza kaka ezaleli oyo ya mabe toza kolanda na ngambo ya loposo pembe. Loposo pembe tango ayaki na mabele na biso, alingisi biso maye oyo ya ye. Ezwi ba tango molayi oyo esali ete tina ba mama na biso balakisi lisusu biso bana na biso bana te lolenge ya kolatela maputa. Yango eza kosala ete kokoso na ba generation na biso boye okomona mutu azoyeba te bakangelaka liputa ndenge nini. Banda abotama akoli nini kaka na bakola, akoli nini kaka na ba mini jupe, akoli kaka na balolenge moko ya loposo pembe azalaka nango. Donc ntango akokoma na niveau alata liputa azoyeba te na kokangela ndenge nini. Yango eza kosala pasi na ngambo ya biso ba mama, tobungi nzela, tozoyeba lisusu te tosala nini. Eleko moko Nengwa nazoyeba eleko elekaka oyo ya Kabila, ya Kondo Kabila le père ntango azalaka eleko moko bazali koloba o te balingi susu te bato balata ba pantalon, ba singlet, ba mini jupe, biloko moko ya bongo. Nga nazoyeba eleko wana nazalaki na eteni ya Kitambo, tozalaki komona ata oza na kati ya mutuka soki kaka ki okoti eke mutu moko akoti telema, eza ezaleli na biso te bandeko balandi. Bokomona mutu kaka mbamo cri moko ebetami wana, aboma Lwambo, aboma Lwambo, aboma Lwambo. Oh. Oluka boma lwambo nini? Moto yango mpe aboma lwambo, aye kokota na motuka oyo ozali. Okosutuka boye, maboko ya ba oyo tobengaka bashege ebandi kokotela mwasi wana na kati ya motuka, kobete bambata. Aboma lwambo oyo, obomeli ye ndenge nini? Nzokande na elateli ya mabe. Loposo pembe. Conscience ebanda osala, eh? Conscience ebandaki kosala. Bato mpe ti lelo bayebi na bango ete elateli oyo biso bamama ya bayindo tokoma kolata lelo eza nango ya biso te. Mwa ndambo ya boyebi wana baza nango, me kasi bakolongwa na mokili yango ndenge nini soki bazwi bososoli te na nzela nsika, na nzela ya religion africaine, na nzela ya vuvamu? Mpo biso nyonso ozomona, bandeko balandi, tozosolola na bino nyonso wana, tozotalisa bino mpo toye na bokoko, tozongi na kati na bokoko na biso na nzela ya religion africaine, esika oyo baye kososolisa biso ete lolenge oyo ya biso ya malonga nzoka ezalaka nango, toyebaka yango te. Biso nyonso tozali komona ete kolata lolenge wana ezalaki malamu. Yango toza kosenga na bino, bandeko balandi, bozapaka zapaka te. Vuvamu Television eyeli bino bosolo oyo ya koyeba makambo ya oyo ebombama, po ete Fumu Kimbangu azali mozipoli ya mayeba oyo babomba. Loposo pembe abomba maye ya biso ya malamu, apesa biso oyo ya mabe. Lelo okomona mwasi aza mwasi ya mama ya libala na bana, mpo na ye amoni ete soki alati liputa akonuna, mpo asi aboti bana na ebele, esengeli asalela nini oyo babengaka nini, lutte contre la jeunesse, la vieillesse, eh? Lutte contre la vieillesse. Bandeko balandi, okomona mama aza ndenge moko na bana. Mwana alati kola, ye mpe mama alati kola. Sikoyo lolenge ya libota ya lolenge wana, eza mpasi mpona ndenge nini bana na bango bakozwa boyebi? Bakozwa yango ndenge nini? Po ete amama mpe ye moko ayebi na ye te, fali alakisa mwana na ye lolenge ya kolatela Po ye ya mpe malonga. balakisaka ye te. Po ye mpe balakisaka ye te. Toumeli ntango molai na ezaleli ya mabe ya loposo pembe oyo eye kolongola oyo ya biso kiboyindo, ayindisi oyo aye bosatana oyo ezali loposo, ezaleli ya mabe, po ete bato na bato baza na ezaleli na bango. Ntango bino bokolongwa na ezaleli na bino, eza deja bosatana mobimba oyo eza kolata bino. Lelo oyo koyoka aboma lwambo, aboma lwambo, eza deja bosatana. Aboma lwambo na nini? Na sida. Po ete ezaleli ya wana, ezaleli ya lolenge wana eza ezaleli ya bandumba, ezaleli ya mwasi ya botosi te, to ya komikisa te, to mwasi ya libala te. Yango tozomona lelo oyo kindumba ekoti ntina mabala likolo ka elateli, likolo ka elateli. Kindumba ekoti ntina kati ya mabala parce que balobi o lutte contre la vieillesse. Mpo na ye, ndenge azomona bongo, bakoki na bango mpe kolinga na bango ye. Donc aza même pas sûr na libala na ye. Te, fatalaka ngonga. Aza sûr te na libala oyo aza nango. Sikoyo azoluka libala lisusu nini? Pourtant aboti bana, ayebi na kovanda ntango molai na libala wana. Lokola elateli na ye eza koimpressionner bamibali misusu, mpo na ye amoni ete esengeli kaka azala na lolenge wana. Yango wana ekendela na ye kino soki ntango nini to mpe wapi esika kokende. Yango ozomona bamabala ebele eza kokufa na bakozi ka yango wana kaka, baraison mosusu ezaka elateli. Elateli nde ezoboma bamama bayindo. Vraiment eza pasi a ndenge olenga longonya na bino, ndenge mpena bolataka lolenge bamama ya Felika balatela. Matendo nini mingi ndenge adimbi me ndenge adimbi. Libaya bakoki mpe kolata yango na pantalon to na jupe? Libaya bakolata yango na pantalon te. Oyo toza komona lelo oyo eza kaka loposo pembe moto alukeli biso makambo nyonso oyo toza komona. Yango eza kaka ezali ya loposo pembe. Biso tozoyeba na bileko moko, ntango tobandi kokola na bileko na biso kaka oyo toza komona moto soki alati libaya na likolo, atie liputa mosusu na se, ezobala na lolenge ya langi te to mpe bafleur te, oza kose gêner, ozomona lokola obimi lolenge ya malamu te. Bongo sikoyo boni boni kutu libaya na kola to mpe na pantalon, nyonso wana Style. Euti kobotama kala te. Eza style, tokomisa ngo style. Kasi style ya loposo pembe ti eza style ya loposo pembe, pamba te ezaleli oyo ya loposo pembe ezobotana to ezozwaka esika na boyindo malembe malembe. Epai ya moyindo, eloko oyo tozomona ezalaka normal te. Epai ya moyindo, epai na ye lokola abungisa ya ye boyebi, epai ya moyindo ekomi nango normal. Ndenge tozomona lelo, ozomona moto azobima wana alati libaya na kola. Bakoko na biso balataka bongo te. Bato na bato balandaka kaka lolenge ya bakoko na bango. Bakoko na biso balataka lolenge wana te. Siko biso bana na bango to biso bakitani na bango toza kolatela lolenge ya banani? Tozolanda banani? Bato na bato balandaka lolenge ya bakoko na bango. Soki bakoko na biso balataka libaya na pantalon, biso mpe tokolata. Siko lolenge wana, lokola mondele aza mayele mabe, amodifie yango na lolenge wana, akomisi yango style. Asala ya ye lolenge oyo tomonaka lolenge ya ba ya ba serie ya ba ya ba ne ya ba Le 8 mars kutu bakoma kolata yango ya ba ya ba ya ba défilé ya ba ba bengo ni défilé de mode hein, ba défilé de mode na ye oyo elakisaka okomona année 2021 abimisi ba ba lolenge ya ya elateli to ba modèle. Bato bakomi kolata lolenge ya komona kaka na lolenge wana style ya mondele ote. En tout cas, mannequin wana abimaki kitoko, abimaki na lolenge moko boye. En tout cas, en tout cas, producteur neso mpe nani oyo babenga bao bana manager na bango soki banani, abimi vraiment mutu to abimi premier na kati équipe nyonso tu wana ya bamannequin wana. Ozomona mutu alandi na ye kaka mpo lolenge wana basali, kasi ntango azotala nano baye bazosala yango, bazosala yango na lolenge ya likanisi nini, ya kiboyindo to ya loposo pembe. Do tokóma kovivre kaka na kotala. Omonaki na TV, olandi. Omonaki yango na Facebook, olandi. Omonaki yango epa. Tozovivre te na ezaleli ya malonga ya bokoko na biso. Tokóma kovivre esengeli omona, esengeli oyoka, kasi ezaleli nyonso tu ebunga wuta loposo pembe aya na ezaleli ya mabe oyo elongola oyo ya biso lolenge to ezaleli na biso ya bokoko. Tokóma kaka tantôt tolandi baindien, tantôt tolandi loposo pembe, tantôt na baarabe. Tokota lelo moyindo ayebi lisusu te elateli ya malonga. Nyonso tu wana eza kaka kobunga nzela. Nyonso tu wana eza kaka kobunga nzela epai ya bamama ya bayindo. Toyebaka lisusu te lolenge na biso ya malonga. Esengeli na biso tozonga na bokoko na biso, tozonga mpe na kati na religion africaine oyo eza kososolisa biso maye oyo loposo pembe akunda, oyo ezali kozipama na nzela lelo oyo ya misongi ya nzila fokukusu kiamza mpa na Ngola, oyo aye kolakisa biso bosolo yango oyo loposo pembe ayeba na kobomba uta kala. Bandeko balandi, toyebi te tokoloba nini eteni wana. Matondo mingi, ndenge adimbi mais ndenge adimbi, mois de mars ezoya. Toyebi ke mois de mars, bayindo bayebi ke eza mois de la femme, mais na kati ya mois de la femme wana, bango balobaka ete na kati ya mois de la femme tolataka à l'africaine. À l'africaine yango, bazongaka kaka na liputa, mais sikoyo na liputa yango bazongaka yango, bouti koloba awa, bazongaka kaka batongi libaya, balati na pantalon, batongi libaya, balati na tuna bebi, batongi libaya, balati na collant. Sikoyo wana pene ezali pena mois de la femme to ezali mois nini? Mpo bango babenga mois de la femme. Biloko wana nyonso ndenge bazonza yango, toza kolobela awa ete moyindo ezaleli na ye nyonso tu eza kaka kokoso, kokoso ya makasi na mawa. Ozotala bizaleli eza kati na bayindo, ozokoyeba te nini ezokosala bayindo. Bayindo bazokoluka vraiment nini? Nzoka nde bosolo na bango esi eya nango, esi eya nango na vuvamu, esi eya nango na nzela fumukusu, esi eya nango na kati na religion na biso ya africain, esi eya nango na lolenge nango nyonso tu. Balobi ete le 8 mars eza mokolo ya bamama. Mokolo ya bamama yango na lolenge nini? Balimboli kote mosusu o te mwasi azalaki na ntina te, azalaki na valeur te. Eleko moko bayaki kosala mabongisi, mwasi azala na valeur, mwasi asala mpe mosala lolenge moko na mobali. Siko makanisi wana babandi susu kokita nango, balobi te mwasi esengeli mpe ayeba na kolata lolenge oyo ya bomwasi. Bakiti lisusu na se o te le 8 mars elingi koloba ete mobali aza mobali, nga mpe naza mwasi, mais eza kaka toza kaka motu moko. Eza nango te bakabola motu, bakabola mobali atika na ngambo ne mobali, mwasi atika na ngambo ne, aza kaka motu moko. Toyebi te vraiment le 8 mars yango bato bazocompliquer yango na lolenge nini. Kala te mpe bacompliquer yango na elateli mabe, bacompliquer yango ntina bacouple na kati ya bandako, baconfusion esalami, bamabala mpe ekufi kaka na nkombo wana le 8 mars. Bacompliquer yango na kati ya société kaka na mabala yango, kaka na nkombo wana kaka ya le 8 mars. Tozoyeba te tokende wapi, tosala nini. Le 8 mars wana namoni bacontrôle yango malamu. Balandela yango mpenza malamu. Elingaka mpenza nini kolobela biso basi ya bayindo to elingaka kolobela basi ya loposo mosusu? Toyebi te na eteni wana, balandela yango nanu malamu. Balobaka eza mokili mobimba nde tofetaka mois de la Basosolisa bato mokili mobimba yango, po bato na bato baza na mokili na bango. Soki olobi mokili, mokili mpe oyo mpe ya biso eza mpe mokili mobimba. Biso bayindo ndenge toza boye, likambo ya kolata batika ko compliquer yango. Tozalaka komona mikolo elekaka le 8 mars yango ezalaki na ampleur makasi. Vraiment balongoli lolenge moko boye oyo balobi ete mwasi aza na valeur, azalaka na, azalaka na valeur te, azalaka kosala eloko moko te, kaka mobali moto azalaki kosala. Bakiti na yango sikoyo na kolata, ekoti na kolata, abimisela yango bato maputa, bato nyonso bakomi kolata kaka maputa mibale to mpe liputa akangi akangi ti bazokanga yango, ozosanti mutu ti azotambola neti akweya. Omoni biloko ya koyekola ya, ya, ya kimokolo ndenge esalaka mpasi. Sikoyo le 8 mars wana to 8 mars yango ezolobela kolata maputa mibale to ezolobela makambo etali mwasi aza ndenge moko na mobali to ezolobela likambo etali ete mwasi azalaki négligé na eleko moko, azalaki eloko pamba, mobali kaka moto azalaki na valeur par rapport ya mwasi. Tozoyeba te yango, tolobi baverifie nanu manaka wana to le 8 mars wana mokili mobimba wana bakangemisi biso to bayekimisi biso, eza ya mokili mobimba te. Bakontrole yango malamu. Soki eza ya mokili mobimba, babongola te, po ete le 8 mars ya eleko oyo ekomi ya soni, ekomi ya pasi. Ozosentir le 8 mars moto alati liputa, akati kati kati liputa, ekomi basinga. Eh, biso basi mokongo polele, koto oyo ekiti, tolo nyonso libanda, maboko koto oyo polele, alati liputa ndenge akangeli liputa yango, soki ciseau ye, soki nkombo nini babengaka balolenge ekangela maputa, toyebi te. Otali boye, omituni oyo eza nini? Le 8 mars yango ya modele oyo, oyo eza koluka baproblème na mokili to nini? Ozomona mpena ke kindumba ya moi makasi. Nyonso wana nani? Loposo pembe. Kindumba ya moi makasi eza nyonso wana eza nani? Loposo pembe. Ye kaka moto ayaka na badati na ye awa epai ya bato, badati etalaka ye, akokangisa yango ya mokili mobimba, ya mokili mobimba. Sikoyo esika yango ezokende kokweya, lokola bapreparaka biso yango te, tosutui kaka na matoi oyo le 8 mars oyo eza nini, oyo journée de la femme. Bato bacomprendre bango te journée de la femme ya kinini yango. Tozomona baeffet wana, tozomona na nzela ezopesa bato na kokamwa na mawa. Ozoyeba te eza nini. Okolambela mobali na yo te, otelele eza le 8 mars, biso bamama. Yo wana obandi kobima, ozobima, ozokende wapi? Ya biso mois de la femme ya biso. Ozobima, ozokende wapi? Nyonso wana ozokende kotambola, bamona yo, balula yo. Journée de la le 8 mars yango, yango wana nde elolenge ya malonga ya kolanda to ezolobela likambo etali kolata to ezolobela likambo etali yo te, tozalaka négligé biso basi, bamibali bazalaka na valeur, to ezolobela likambo etali mwasi na mobali baza mutu moko, yo otie nga na tie, moto alobela moninga aza te. Botala ezaleli ya loposo pembe, botala bino moko ezaleli ya loposo pembe kaka na badate yango. Botala kala te, lokola tozokende kokóma na badate yango, bokomona lolenge nini mokili ekufaka wana. Tobenga mokili ekufaka mpo mobali akóma otikala tie loboko na litama, mwasi abimaki akei. Lokola eza mokolo soi-disant ya bango, soi-disant ya bango, eza ya bango te. Mobali akoyeba ata koloba nini, mpo ata alobi, nani akoyokela mobali? Moto te. Wana nyonso ezaleli kaka ya loposo pembe, mutu mosusu te, ye kaka wuta aya na mabele na biso, lolenge biso mpe bayindo tolanda ezaleli na ye, nyonso ekufa. Yango tozo kosenga na bino bandeko balandi solo Vuvamu Television eyeli bino bosolo ya solo ya bofumuki mbangu oyo ebombama na nzela na esongi ya nzila ezali kozipama mpo na kotalisa biso lolenge ya malonga ya elateli, ya evandeli, ya nyonso na kati na mabota na biso. Matondo mingi ndenge wadingi me liputa. Bino bouti koloba awa mwasi ya moyindo ayebi te lolenge nini akoki kokangela liputa, kasi liputa yango ya se po tomona mwasi ya moyindo, mpo babenga yo femme à l'africaine, folata maputa mibale. Kasi maputa mibale oyo ya se, oyo ya liboso batiaka na se wana, lizita nango bakangaka yango na gauche to na droite? Matondo mingi Nengwa. Na eteni wana tokolimbolela boye, ekangeli ya maputa edepandaka na na moto to mpe na lolenge oyo nyonso tu kaka bataliseli ye. Nakoloba bongo na ntina pamba te na biso awa na Congo toyebi malamu ete mingi mingi ekangamaka kaka na eteni ya bonengwa to mpe na na gauche. Mingi mingi liputa tozwa yango mingi na ngambo ya gauche. Moke bazali bakanga yango mingi na ngambo ya droite mais baza mingi te. Liputa eza lolenge ya bato ndenge bakokangela. Tozongi na ngambo ya ba West Africain, kuna na ngambo na bango ndenge mwa moke biso to, tokangelaka liputa koto ete na eya na ngambo ya bonengwa to mpe na bomama to mpe na gauche. Na ngambo na bango kuna Lolenge oyo ya biso etalaka boye, bango ezalela na ndenge ya nsima. Ah, donc esali lokola jupe. Esali lokola jupe. Liboso boye, mwasi lokola ayebi valeur, donc okomona te nzoto na ye. Donc liputa mais na ndenge ya jupe. Ekiti ebandi banda na likolo ti na se, okomona te place nini lidusu ekozalela. Bakobenda yango na lolenge oyo bango moko bayebeli to balakiselaka bango kuna, ekangeli na yango na ndenge ya nsima. Mais alati liputa wana na eteni wana tokolimbolela eza lolenge ya bato na bato na ngambo na biso wana na Congo nde ezalaka mwa moke bongo meme na ngambo ya mfwa bazala mwa moke mpe na lolenge wana mais loba peut-être sikoyo mwa moke na kati ya kotambola tambola na kati ya kopanzana peut-être bizaleli mosusu emeki mwa moke kobunga mais toyebelaka mwa bongo na ngambo na bango. Donc ozomona na eteni wana eza ezo dépend na bato na bato. Moto mosusu okomona na droite akokoka te, ye akangaka na gauche. Moto mosusu mpe okomona na gauche akokoka te, ye akangelaka na Eza kaka ça dépend ndenge Eza kaka ça dépend ndenge moko okokangi. Oyo ya likolo kasi mpo mwasi ya moyindo esengeli na dépend ya likolo mpo akangaka lizita to akokanga ndenge nini? Balizita wana eza kaka lolenge oyo tozolinga mwa moke ko compliquer kaka ba, ba style to ba lolenge ya elateli. Eh, eza style kaka. Eza style. Eza na balolenge ebele eza mpe na lolenge ebele eh. ah. Mosusu mpe okomona na kati ya liputa wana ya, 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 ya likolo ekangama na liputa oyo ya sei na lolenge nini ndenge biso tolati boye tobakisa lisusu neti couture moko ya awa oyo esali liputa ya likolo eh. Do liputa na elongwaka nango te eza lokola double liputa deja ekangama oh. Mosusu okomona pe elongwaka na ngo abakisaka likolo akangi. Mais mosusu ozomona na ba style ya ba depan akolata na ye mpenza yango te ndenge tokoki koloba ete na mabele ya bamisusu neti ba west africain bango mingi mingi okomona depan na bango elatamaka mingi na tolo babwaka yango na tolo donc ah, na esika bongo donc akokoka nde te kolata liputa moko Mais depend na ye au lieu elatama ndenge elatamelaka biso awa na Congo, okomona ata mosusu abwaki yango na lolenge ya, ya tolo awa, ekiti na kimolayi na yango, ebombi na sima, ebombi na liboso. Ozomona? Donc eza mwa moke lolenge ya bato. Moto mosusu okomona abakisa yango kobakisa, moto mosusu okomona akondana yango na moninga liputa mpo elukele makambo te keta mosusu ebanda kobaluka kaka ekweyaka ye soki ndenge te kaka ndenge ekondama azwi kaka lolenge yango abendi yango abendi yango soit lizita to mpe akangi yango kaka mosusu okomona nde touti kolimbola wana na ngambo ya bawest africain bango lokola elateli na bango eza lolenge ya kokita wana ala kozwa soit ndambo ya liputa wana to mpe lolenge ya echarpe wana akozipa yango awa na tolo valeur na yango yango wana ya kidepane wana mpe eza nango kaka depane wana mpe eza kaka depane eza kaka l'africain ah. eza kaka l'africain donc eza lolenge ya kiboyindo kaka Matondo mingi ndenge adimbi mais ndenge adimbi liputa eza liputa eza nango mabe te mpona kotongela yango robe to jupe eza mabe te eza mabe te mabe eza na ngambo na biso kaka soki tolongwe na lolenge ezali lokola neti bapantalon oyo tozolobela tokoti soit na bamini jupe wana nde ekomi libebi mais liputa mpe batongela yango bamini jupe batongelaka yango mpo eza nkombo ya kimini jupe okotonga jupe Moni jupe okotonga na yo kolata na yo mais lolenge ya kijupe yango nde il faut koyebela te eza teke mpo biso bayindo tolataka kaka maputa na libaya to mpe future na maputa jupe tokolata te robe tokolata te te tokolata robe tokolata jupe mais na lolenge ya elateli nini mais ya liputa ya liputa kaka na kati ya liputa otongisi jupe na yo ya molai oyo ekopesa yo lokumu oyo ekobatela lolenge na yo Na kati ya robe, okotonga mpe robe oyo omoni ke soki nabombi nzoto na ngai, eza mpo epesa ngai lokumu, ebatela nzoto na ngai. Mais ntango mosusu moto atongi nkombo robe, oyoki robe, atongi robe na, na elamba na, na, na tise liputa, mais lolenge ya robe yango kokoso, apesi liputa lokumu te. Apesi liputa lokumu te, asabote yango. Ndenge tokoti oloba ete na bandeko ya bali 8 mars, akatikati yango de mpo na ye, amoni ete alati na ye, mais Ayebi na ye alati te. Valeur na Ayebi yango te. Valeur na yango te. Nzoka liputa eleki, eleki bamaputa, elateli ya bato nyonso eleki liputa. Mama ya moyindo soki alati yango mpenza boye, abakisi mpenza nde tokoti bata mwa écharpe wana likolo, abambi, azwi elamba moto azipi. Bandeko, batelemisa moto alati robe wana to mpe moto alati mini jupe to mpe pantalon place To wana, mpe nayebi kaka te, hein. fumbwa. Nayebi te soki bokoloba nini. Valeur ya liputa. Valeur nini? Valeur na bamama nyonso so batandami wana na elateli, nayebi te so bokoloba nini. Bino moko boyebi ka batango olataka wana ndenge nini balobelaka bino wana ke en tout cas femme africaine, femme africaine. Balobelaka te ko femme européenne, femme beauté, balobelaka na kindenge aki femme africaine. Donc eza pourquoi bapesi yo lokumu moko boye, neti yo moto bavandisi yo na kiti moko ya bokonzi oyo ezopesa yo mpenza donc lolenge ya malonga. Buwako kibomama mpenza. Kibomama mpenza, bandeko. Donc na eteni wana, maputa eza vraiment na, eza na valeur makasi na kiboyindo. Tozongela kolata maputa, po ete maputa soki olati yango ekopesa yo respect. Bato nyonso bakopesa yo respect, bakolobaki: "Ah, mwasi oyo tokomprenaka ye te, abala to abala te, en tout cas na elateli ne, en tout cas, en tout cas, en tout cas." Ozomona, donc bazokopesa yo valeur moko na oyo yo moko kutu ozokomiyeba te. Nyonso wana kani na elateli ka ya maputa, na elateli ka ya maputa. Mais soki ozolata bakola wana, ata oza moto akobala, ata oza moto akobala te, moto nyonso azokomituna: "Mais eza nini boye? Mama oyo lisusu ye moto aza na bana ne ebele ebele, elateli ya boye." Bake na oyo abala te, okomona: "Ah, lisusu elateli nini?" En tout cas vraiment, ndenge modo ndenge ezoyebana moko te nani abala, nani nani abala abala te. Te, na biso na kiboyindo, ezala moto abali te, ezala moto abala, valeur kaka, valeur kaka. Moto nyonso kotala: "Ah te, en tout cas nasepelaka na mwasi oyo, eh. Nasepelaka vraiment na mwasi oyo, alataka pose mpenza, alataka pose, alataka pose." Donc moto nyonso azopesa oka valeur, ozala mpe mama te. Donc moto nyonso akoya kopakola buzoba te. Me kasi lata lolenge wana, okoyoka na nzela mbwasi. Mbwaka. Obengi nyau to obengi moto, eyebani te. Mpo na nini? Biloko Elateli. Elateli wana tozolata ezolongobana te. Tozonga na elateli na biso ya maputa oyo eza kopesa biso lokumu, oyo eza kozongisa biso na bomama, na kiboyindo na biso ya solo. Matondo mingi. Maputa mibale elatamaka na libaya taille to mpe bamabaya eza ya lolenge ebele? Solo, bandeko, matondo mingi. Ndengwa libaya ya taille ezali elatamaka mpe na depane tuko, mpe tobengaka balolenge mosusu, tobengaka bamode popo. Mode popo mpe mode balataka popo maputa mpe mibale. Balatelaka mpe maputa mibale. Ah, biso toyebi te. Balatela yango mpe maputa mibale tuko, mpe bafetire balatela yango mpe maputa mibale. Mais biso tomona na nzela bamama balatika fixe na liputa moko. Kobunga te, kozanga kososola, kozanga boyebi. Boyebi esekenda etiola. Ya solo wana. Lelo fumukusu azongiseli biso yango. Lelo toyebi yango ete future, moto alati future, alati mpe depane, alati mode popo, alati depane, alati libaya, alati depane. Okolata mpe blouse moko ya bien wana oyo ezaki baserre-corps te, bablouse oyo ya bien wana etiki nzoto wana, ezosala olateli yango maputa mibale oyo ebalani mpenza malamu. To maputa mibale eza lolenge ya bato na kati na boyindo, lolenge ya bomama na kati na boyindo. Donc biso tozoyeba eleko moko, mama ntango awutaki na eteni ya mboka, ayaka eleko moko na eteni ya Kinshasa awa. Eleko wana tozomeka mwa moke kokota mwa moke na lere wana, toyela na ngambo ya bososoli te. Mama azalaki na ye kaka na ngambo wana, biso mpe tozalaki kaka na ngambo wana. Siko mpo na biso tozali komona fai tosala mama akóma lolenge moko boye oyo biso tozokanisa. Nzoka mama ayebaki lolenge wana eza yango te. Sikoyo tozwi, tobongisaki mama, toyebisa: "Ntuka mama azala kaka boye, antuka obimi kitoko." Mama atali nga, alobi: Boye nakoka kotambola te." Oh, okotambola te ndenge nini? Yo moto olati no kitoko boye, na nde tobongisi yo boye, antuka alata kaka boye. Oza no nanu mama ta. Siko ndenge tozomona lokola lolenge azokolata ezokomisa bompaka, nzoka ye moko amimoni ete eza bompaka te, eza nde lolenge oyo ya malamu oyo epesaka ye dignité to mpe lokumu. Nde na eteni wana tokoloba nini? Lolenge wana oyo tokanisaka ete moto soki alati maputa mibale alongwe, mama asantaki yango ke eza lolenge ya mabe oyo tonga tokotisa ye, lolenge ya mabe mpe oyo loposo pembe akotisa biso. Lelo oyo na nzela vuvamu toyei kososola ete eh, nzoka ezalaki nango kokufa. Ti tozali kokanisa ete soki olati bongo nde omonani, nzoka nde kokufa. Tomonaka yango na banzela na bare, mwa mpe ya mutu vraiment azotala, ah, mais ça c'est quoi ça? Atali mpenza elateli papa azoke mosala do akritike mbala moko obeti ye mabaku. Mais ça c'est quoi ça? En tout cas vraiment donc elateli ya bato oyo botelemi na are bino nyonso botelemi ye mpe aye abakami wana bamoko abandi koloba bilobela neti kutu abanda neti koloba no mabe moko boye me ayoki kaka mabe me asala koboni mama asantaki ke lolengo biso tonga tokotisa bango ezalaki lolenge yango te. Biso tokanisaki ete soki aza na liputa moko nde eluenga malamu, nzoka nde mama amikotelaka na elenge lolenge nde ya, bo, ya boyindo. Biso toyebaki yango te, nzoka mama ayebaki yango. Tala bososoli ya lolenge wana. Lelo nde naye kobanga bia mama azalaki na raison. Lolenge wana eza na bato mosusu ba mikolo ya lelo ti lelo tozwa bango kaka na batongotongo ba mama na biso ya ba eglise catholique wana bakendaka. Ozozomona mama kokwa azokanga mwa liputa ne ya likolo atako akokanga yango su lolenge tozoka omona se alingaki lingaki lingaki yango na likolo ozosanti moto akomi lokola koto lokola moto alingi abina loki mateya azokita azokende na maputa ah, me mama asakomi mokolo vraimen azokanga na maputa mibale ekokweya pe te mpo eza ezaleli oyo ayambaka Atako esala mwa moke kobunga na balolenge ya bamabota mosusu, me bato mosusu ti lelo baza na yango. Futur alateli yango maputa mibale, libaya libaya ya tai alateli yango maputa mibale, azwi eh, mode popo maputa mibale, azwi mwa blouse na ye atie maputa mibale. Bozo mituna eza nini? Nzokande eza lolenge ya malonga ya, ya botosi ya kilo ya mwasi ya boyindo oyo ya nguya. Bandeko balandi, tozongela kaka na lolenge wana. Bino mona nzela babanda koyebisa bino. Matondo mingi ndenge adimbi emission mpenza ezobenda suka na yango. Conseil nini bino bokopesa na bilenge basi to mpe bamama ya lolenge wana? Matondo mingi ndenge bazonza. Toza kotalisa bango ntango inso na etando ya Vuvamu ete bazapaka-zapaka te, mpo ete Vuvamu eye kokundola maye oyo loposo pembe azipa. Mfumu Kimbangu, nzela na esongi ya nzila, aye kozipola maye mabombama. Nde yango wana bandeko balandi, biso nionso tozalaka na ngambo bozali. Tala kaka nde naza ebakata boye. Mais soki nalati pantalon mpo na ngai naza komona yango kaka eza normal. Ozomona olati me omona biloko ezokota te mofineli yango sachet ezokotisa ngo kaka na sachet mpo ekota nzoto esali mipiku mipiku ah. me olati kaka donc neti balongola biso eloko me lelo oyo na nzela ya vuvamu na nzela fumukusu kiamza mpa na ngola elongo na banengo ebandeli oyo baye kotalisa biso bonengwa Bomama ya solo ya boyindo, ete tala esengeli mwasi ya moyindo azalela lolenge boye, tala esengeli mama moyindo azalela lolenge boye. Yango eza kotalisa biso ete toyebana kosolola na bino ma yango. Yango toza kobenga bino esika bozali, bozapaka zapaka te. Esika bozali, bomoni ba ndeko ya Vuvamu, boyebana kotuna bango basosolisa bino makambo yango ezalaka ndenge nini, makambo yango eza ndenge nini, to pe eza lolenge nini tosalela. Bokomona ete mabongisi nyonso tozolobela awa eza na bandeko na biso nyonso na biteni nyonso esika bozali oyo baza zingazinga na bino. Matondo mingi ndenge adimbi emission ya biso ebendi vraiment suka na yango. Bandeko balandi liputa ezokomisa nango kimama te. Kolata maputa eza kaka komipesa valeur, komipesa lokumu. Soki omoni pe ke na liputa okoka kokanga te, boya na lisanga ya Vuvamu. Ata okosambela na na lisanga Vuvamu te, kasi yaka koyekola lolenge ya kokanga maputa mibale, mpo yango nde ezali ezali kolakisa kibomama na biso, yango nde ezali kopesa valeur na mwasi ya moyindo. Emission na biso ebendi suka na yango, tokutani bongo mikolo mizali koya. Mais soki nasali yango te, seke na motema mabe, tozongisi matondo epai ya Tata Kwako oyo bazalaki bongo na nsima ya kamera mpe Tata Mbala. Tozongisi matondo epai ya Tata Kuba na decoration na bino kitoko oyo bosali na plateau ya Monzele. Topesi mbote epai ya Dircap. Mvumi Niema, bisika bozali bambote na bino, kimia ya balongo ezala na banso.